Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Bonne journée de la femme à toutes les mamans du monde, spécialement à ma maman chérie, Maman Ngalula Astrid. Nani akumbaka zemi mama? Mama, nani asokolaka bilamba mama? Nani amemaka mwana? Nani alambaka biloko mama? Abokolaka bana mama, mama e, mama e. Donc lelo eza journée na biso ba mama, bo enjoy. Nayebi ke ba mama ebele place boza bozobongama déjà, parce que lelo ba activité eza kili kili. Donc c'est par-ci par-là, ba activité ezali partout, partout, partout. En tout cas, ba maman nyonso bolandanga partout au monde, je vous aime, je vous adore. Lelo eza journée na biso, eza journée oyo vraiment tocélébraka yango biso ba maman. Et bomoni nga déjà en pagne, en liputa. C'est pas seulement que lelo ka nde nalati liputa to lelo ka ba maman nde balataka maputa. Et surtout actuellement, maputa ekoma nango tenue de ville là, ekoma nango bato bakoma olata yango partout, okota nango bureau, okota nango everything, everywhere plutôt. Alors bonne journée à toutes les mamans, spécialement à ma maman que j'aime beaucoup, à ma maman chérie. En tout cas, bonne journée de la femme à toi partout ozali et à toutes les mamans ba oyo baolanda ngai. Émission oyo, émission ya lelo ezalaka dédié mpona bamama nyonso, basi lokola ngai. En tout cas, bapapa bosala effort, bamama basimba eloko te. Donc lelo mama aza à l'honneur, mama kolamba te, mama kosala eloko te, nyonso makambo mwasi asalaka, papa yo nde esalela mama. Parce que tosala yango chaque jour. Donc lelo eza spécial day, tosimba eloko te, journée de la femme. Merci beaucoup à tout le monde. Tellement l'actualité nous oblige de parler, on n'a pas de choix, on doit parler parce que eza news, eza information, toza obligé ya kolobela ba news ezoleka na communauté congolaise. Merci beaucoup na bino bato bolandaka ngai. Merci na bato bazo soutenir, bato baza ko like. Merci na bato bazocommenter, na bino mpe bato bazocommenter na ndenge ya mabe, boyaka wana bacommentaire mpona kofinga. En tout cas, na comprendre que il y a des gens oyo baza na éducation ya malamu te, oyo éducation epasse à côté. Donc osentir moto akokoma message aofinga. Ah, je n'ai pas ce temps, hein, je n'ai pas ce temps de parler de ça. Donc il faut naloba makambo eza important. Nga nalobaka mingi na makambo eza important, eza ba nonsense off. Nakuna te, nakuna te, naza te, naza te. Ofinga, oloba, naza te. Moi, je fais mon travail, j'aime bien mon travail, j'aime bien parler. Nde nalobaka boye, noka bien moko yo ya kaka ofinga. Merci beaucoup, merci. En tout cas, tolobela no actualité, tolobela lelo eza journée ya bamama. Toke na ngambu ya baartiste, bandeko na ngai. Tolobela nanu basi oyo na théâtre, surtout basi oyo baepata, basi oyo baepata na monde ya théâtre. Lelo eza Sila, eza Bellevie, Ursule Peshanga mpe aya na nkombo, mais aosala makambo oyo eza vraiment pas tellement concret. Bafilm eza nango, mais aire moko ezo bouge bouge, aire moko asali, aire moko asali te. En tout cas, surtout na théâtre na biso, toloba no na deux personnalités oyo, Sila Bisalo na Bellevie Kandila Patrona. En tout cas, baza basi bao mpe bamarqué vraiment une pierre na communauté congolaise et surtout na monde ya théâtre. Baza parmi bafille oyo vraiment basali kombo, bafille oyo en tout cas basali différence na bafille ebele, parce que baza ebele, hein? Baza ebele, mais bango baza parmi bato oyo basali différence. Alors audio déjà bomoni wana, Yagola. Yagola, nga nayebi ye kaka na mingi te, naokaka Yagola. Yagola nde nani oyo alobelaka Sila? Alors audio eza wana, naoshela bino son, toyoka yango together na bino. Boyebi ke ngai awa nazala toujours au milieu du village, nalingaka toujours kopesa sentiment te. Ngai naza moto ya sentiment te, asalelaka vraiment sentiment te. Donc ngai nalingaka toujours nazala au milieu du village, mais du côté de la vérité. Moto akosalamaka malamu, tokokumisa ye, tokolobele na ndenge ya malamu quoi, po sinon te tokozongisa na nzela. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Ça fait un certain temps, Sila Bisalo, boyebi, na Bellevie bayokanaka te. Non, liboso bando oyokana, parce que tondomona bango naza na bafoto même. Komona bango baokanga photo together, et surtout soki bakei pa Mama Olive, bazalaka kaka together. Alors après quelque temps, toyebi te bawelela nini. Tomona mbala moko mbutu mbutu ebanda bato asila, bato ya Bellevie. Bellevie kuna apesi nkombo ya bafani na ye la famille libota, Sila Bisalu kuna les Abakoko. Bitumba ebandi entre Sila Bisalu na les Abakuku, Sila Bisalu na famille libota. Donc bafan entre bango na bango bazofingana. Au début c'était bien, au début ezalaki bien, mais après un certain temps tomoni kaka kofinga ekomi ntina niveau ya kokangana. Oh. Namonaki yango ezalaki un peu tomonaki yango ezalaki un peu léger, mais sikoyo ekomi non, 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 ekomi grave. Donc bato bazokangana ndenge moko ya moke te. Avant natiela bino audio, nalingi na souligne na eloko moko boye. Na bi omoni na monde ya théâtre oyo, bato nde bazofingana boye. Bato asila bafinga kota Bellevie makolo poussière, makolo poussière. Bato ya Bellevie mpe kuna bazofinga Sila Bisalu makolo soso, koko we, mwasi ya nani. En tout cas Bellevie na Sila, moi je comprends que bino mibale donc boyebi makambo bato na bino basalaka. Franchement je vous dis, Bellevie na Sila bayebi makambo basalaka, bayebi makambo bato na bango basalaka. Franchement nga nayebisa bino makambo ya solo, bayebi. Yagola bakangi ye na prison mpo na nini? Ando défendre Sila, ce qui est vrai, ao défendre Sila. En tout cas normalement Sila mpe faza na bato nde bao défendre ye, parce que pas Bellevue. Tomona kuna bato ebele, bajournaliste par-ci par-là, bazo défendre Sila Bisalo. Alors de l'autre côté mpe ya Bellevue, tomoni mpe bato bazo défendre entre bango, baza na bato na bango, bajournaliste na bango, bacommunicateur na bango, mais niveau ekomi te. Yango pasteur de la foi alobaki soki moto akufi, jour moto akokufa nde bino moko baleader bokoleka boyebisa bato ke non te, botika, bostope kofinga, mpo makambo ndenge ozokende boye. Ok, tolanda nanu ya Gola, tolanda ya Gola. Ya Gola aza communicateur ya Sila selon nde tomonaka, mpo adefendaka Sila. En tout cas aza mwasi ya libala, mais azodefendre Sila. E tomoni bakangaki ye. Nani atikaki plainte? Marina Laba, oyo aza actrice, azwaka mingi epa Bellevue, atikaki plainte na ye ke ye azofinga ye. E Marie Jeanne Bolole, ye mpe akendaki kotika plainte. Akamoni bakangi ya Gola, akei kotika plainte ne pour dire que ya Gola mpe afingaka. Mais moi je n'aime pas encourager le mal. Nga naza moto ya sentiment te. Nayebisaka babone na nga baoyo baza awa, bawumeli na chaîne oyo, bayebi nde ndenge na fonctionnaka. Nasalelaka basentiment vraiment te. Oui, il faut tolobela Sila mpo azotalama, to tolobela Bellevue mpo azotalama. Oui, tozwa baview, mais koencourager le mal, koencourager kofinga, nga asala sentiment te. Omoni nga nakopréférer deux personnes batala nga, mais baotala nga naoloba vérité. Ate sui mutu nayebi ke te fi wana alobaka vérité, anti Bibiche, Bibiche Mbombo alobaka vérité. Alors mais bato bazofingafinga oyo, omona mpe bato bazo encourage bongo ya Gola osali bien, koto oyo kovo doko nde afingaka Sila, bosali bien, bopalola. Pourquoi vous encouragez le mal? Pourquoi, pourquoi? Ok, tolanda nanu. Bakangaki ya Gola na prison et abimaki. Alors on suit d'abord ça et puis on se retrouve tout juste après. C'est Oyebi ke plaignante azalaka moko. Mais chose grave, nazalaki na deux plaignantes qui était Bellevue Kandi na Marina Laba. Na Marina Laba tosambaki na ye na parquet ya Kalamu. Bellevue tosambi na ye na prison. Nga nalobaki je n'ai pas de mot à ajouter, mot de la fin. Ye alobaki que la justice soit faite. Justice lokola ebomaka motu te, elingaki boye et le dossier est fini. En tout cas je crois que shalom, shalom ezali nde ya nga, si je peux dire quelque chose. Parce que shalom était bien dit, shalom, shalom, soyez focus, je vois et j'écoute. Ce que abandaki koyoka mpa bandaki komona makambo ezalaki ya nga, mais nakamwe kaka parce que bazwaki nga na mandat d'amener. Naza ndoki te, na criminel te, naboma mutu te, mais beaucoup de personnes, et je regrette. Ke baagent de l'État oyo bayaki kokanga nga, bafilmaki nga, batindaki famille libota. Famille libota elancé yango. Pour ça, je déclare la justice à ma personne, parce que ezalaki kaka naoke na robe mokuse te, nalata robe molai oyo bango babandaki kozwa nga. Image oyo naye komona na famille libota. Moi, je crois que depuis qu'on m'a arrêté, na supprimé ata émission moko te, parce que j'étais d'accord avec les émissions que je fais. Ti liboso ya justice, j'ai reconnu tout. Oui, c'est moi qui avais fait ça. Mais na kamwa ke nyonso oyo bino bosali, bosupprime. Pourquoi bobangi? Parce que nga na oleka, nasala na nga bino shalom shalom te. Et puis mbala liboso namona bazwela motu convoi spécial, nakendaki prison na convoi spécial. En tout cas, je remercie le procureur ya Kalamu pour le travail qu'il a fait. Napesi ye mbote. J'étais vraiment bien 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 dans le monde na mabo te. Loba vérité. Naloba ngo siko te, naza épuisé, naza kobomba eloko te. Loba yango, fo bafuta. Elongwe te, elongwe, il faut oloba ngo. Te, il faut bokozongisa zemi na ye, bokozongisa zemi na ye. Mama oyo, il faut tosala. Nalobi te, bosala te. Non, il faut bazongisa yo zemi na yo. Donc c'est un peu ça. Je suis épuisée, je vous aime beaucoup. Non, continuez, lobi pour parler. Ok, Bishop, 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 tata, tata Pambola. En tout cas, tata pambola yo liboso. Yabola bimi ye yo. Tata pambola bino, abolisa motema bwa bino. Eloko ezosalanga mpasi. Nayebeka mutu moko nde mutu azangisaki yago yagola. Tose retrouve deux personnes. Toi surpris. Tomoni ya mboyo, tomoni ya pia. Sima ya obetala ngai. Ya bona ya pia. Tomoni ya mboyo, tomoni ya pia. Dio, dio. Yoka eloko. Namoni ya mboyo na ya pia. Mais ngai nayebi mutu atangisaki toseti mpe na ya mboyo. Ya mboyo koyebisa biso yagola asalaki. En tout cas, mes amours, j'espère que bolandi, parce que oyo etikali wana, ce sont de futilité, eza bacommentaire. Mais j'espère que bino moko boyoki ye moko nde alobi. Ça fait mal, franchement, esala mpasi. Obike natali boye na bikoma, mutu akokoma ntina niveau ya kokota prison likolo ya mutu lokwa mutu lokwa yo. Est-ce que Yagola toboyi te, alobaka bien, aodéfendre Sila, parce que Sila aa na posa ya bato badéfendre ye. Aza mpe na bafani na ye, acréa mpe acréa monde na ye. Alors komona moto aodéfendre Sila akomi ntina niveau batindele baconvocation, donc azofinga kofinga na bainsanité mpo na motu. Oui, nayebi ke bato ebele bacontredire nga, ozoloba boye mpo nani. Bato oyo basalelaka basentiment nde bacontredire nga, mais bato baraisonnaka normal, excuse, bato baraisonnaka normal, peut-être bino nde bocomprendre ngai. Nalingi nayeba, est ce que Yagola kisa Sila Bisalo asinya contrat epa Sila Bisalo? Est ce que Sila Bisalo afutaka ye chaque fin du mois po adéfendre ye? Point d'interrogation. Est ce que Yagola asalaka bongo, aza na chaîne ne YouTube? En tout cas wana, en tout cas côté wana, nalingi okota côté wana trop te. Peut-être aza na chaîne, parce que biso nde tofonctionne na internet, eza bongo. Oza na chaîne no ya YouTube, ozofonctionne, oyebi ke ah, na chaîne na ngai YouTube oyo nakoganye mwa chweke, ekoyede ngai. Boyebi ke question baémission ezokota, tu parles de Sila, baémission ezokota, okozwa mwa chweke na fin du mois, YouTube ekofuta wana. Ça se comprend. Biso nyonso tosalelaka basila babelvi, toyebi ke toganyaka mwa mokie, esala bien. Mais même s'il faut parler de Sila, s'il faut parler de Bellevie, mais tama il faut loba. Osaka sentiment mpo bato batala yo, mpo aza mutu. Mpo toboyi te, tous les deux côtés baofinga moto aza mosantu na makambo oyo aza te. Tomoni niveau Marie Jeanne alandi interview moko boye, Marie Jeanne alobi ke non, ye mpe akendaki koporter plainte, akendaki kobakisa plainte mpo amoni bakangaki deja ya Gola, ake kobakisa plainte. Bato nyonso ko plainte no ezali nini? Ye alobi ke non, mwana mwasi oyo ya Gola afingaka nga. Batuni ya Gola, ofingaka ye pourquoi? Opo bafingaka mama Olive. Oh, bafingaka mama Olive, bafingaka mama Olive ke nini? Yo na mama Olive égale combien? Omonaka okokota prison na buzoba, okokota noka prison dans le vide, mpo kaka naofinga Sila, naokotela Sila. Oui, Sila aza moto place, j'espère que place azalaki ayoki ke bakangi Yagola, parce que Yagola aodéfendre Sila. Yagola aza martyr ya théâtre, ase sacrifié mpo na théâtre, akoti prison mpe abimi. Oui, c'est une bonne chose e otikala nkombo Yagola akotaki prison mpo na Sila. Mais après avoir kokota prison, oganye nini? Okoti prison mpo na Sila, oganye nini? Casier judiciaire ne eza déjà ya kobeba. Babi ke afi akota prison mpo na nini? Mpo abanda kofingela Sila, na sens te. Bapapa na mito esaka na bamama mito esaka boya, tofanda tosola na normal, eza na sens te. Pourquoi koluka korisquer vie na yo boye? Pourquoi koluka kobebisa crédibilité na yo boye? Okoti prison mpo banda ofinga mpo na Sila. Soko un jour yango so na Sila bobebani, après obanda oloba o te, akotaki prison mpona, akotaki prison mpona, nakotaki prison kutu mpo na yo. Oui, omoni, il y a des émissions okosa, tomona bato mosusu mpe basalaka émission mpona Sila, mais bafingaka te. Baza ebele awa, ata na Afrique du Sud awa baza ebele. Baconsort na nga balobelaka Sila, Mamu alobelaka Sila, Mireille Kalala que je sali, Nela alobelaka Sila, babiso mpe aire moko tolobelaka Sila, mais pas trop. Nalobaka so namoni sujet na eza intéressant, mais eza ezaki ya kofinga te. Est ce qu'il faut kaka kofinga? Ondimi okota prison mpo ere yo okoti na prison, ere yo ozodéborde, ofinga bato wana, tu insultes, c'est pour Sila Bisalo. Ozofinga mpo na Sila Bisalo oyo aza motu lokola yo. Orisquer, otiki bana na yo, otiki bana na yo na ndako. Oyo mama biso nini akoti prison, akoti nini? Mpo adofinga bato ya Bellevue. Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Oui, nayebi ke na monde ya théâtre, na monde yango eza nango loyenge. Bazwi famille nani bakuku basoutenir, baye kosoutenir. Ma chérie, ma chérie, Tala bana. J'espère bolandi na video oyo bato bazoloba zemi na ngai elongwe, zemi na ngai elongwe, balongoli ezemi. Est ce que okondima, ondima barisque na yo, ondima barisque na vie ya kolongola zemi? Olongola zemi, non, kolongola zemi, c'est trop dur. Zemi elongwe yo parce que bakangaki yo. Donc soki bakangaki yo te, olongo obota mwana na yo, mais orisque na kolongola zemi. Quel risque na vie? Ata kutu na vie baloba qui risque rien n'a rien, mais quel risque? Soko zemi wana elonge na ndenge mabe, toyebi te soki eza ya solo to soki eza lokuta, soki eza ni. En tout cas ngai na bino toyebi te. Orisque zemi no elongo, perdre na zemi. En tout cas na mibali yango mpe, na mibali yango mpe ya biso ya bacongolais, mobali mosusu na buzoba boye: mwasi na nga alongoli zemi mpo ani? Okoti prison mpo na motu te. Mobali mosusu aotolérer te, mobali mosusu akopeki soko to baémission na oleka te, lobaka makambo ya YouTube yango mwa cwaki ekotaka. Peut-être bonégocie kaka na papa, peut-être bonégocie, mais na normal boye te, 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 te. Ma chérie, korisquer su biloko oyo te. Omoi babiloko oyo, biloko ya kofingana oyo, suka nango ekozala mabe, suka nango. Mpo toomona mpe bato ya Bellevue, soki basimbi kosilisa Sila, tomonaka biso nyonso bazofingana: Sila aza boye, Sila aza, basilisa ye loposo. Heureusement ye moko Sila yango kuta akipaka na ye te. Ata bafingi ye edendi kaka antibal. Et Bellevue également. Mais Bellevue, tomoni Bellevue akomi ti na niveau ya kokende kosamba. Mpo soki moto akangi akomi ti na niveau akangisa yo parce que ça n'est de trop. Parce que kokangisa moto eza easy te hein. It's not easy. It's not easy moto akangisa yo. Soki moto akangisi yo cela veut dire que akomi na suka. Akomi na suka. Bellevue ake kotika plainte bafingaki ye lesbienne makolo poussière et Marie Jeanne mpe lesbienne makolo poussière. Lobaka mpo justice ya mboka na biso eza yango kaka coterie, eza yango kaka bacope. Mpo moto mosusu te yo il faut olakisa nga place ngai na lesbienne yaka na ba preuve. Lobaka justice ya mboka na biso yango omoni Congo makambo ezokende liboso te mpo na nini? Moto bakangi ye tellement aa na mbongo akokopera afinika ba magistrat wana. Allez, bo libérer dossier mwa 200 mwa 300 ebimi ba libérer oke na yo. Yango omoni kofinga ekosila te. Mais soki moto moko akoti prison asali ata une année na prison, kofinga ekodiminuer. Nga na encourager ba sentiment te. Na ko encourager te Sila bato nde bafingaka. Sila aza na capacité kaka nde Sila apesi mbongo soit disant parce que je n'ai pas de preuve. Kaka nde Sila toyoki ke Sila atindi enveloppe na prison po ba libérer Yagola. Oui, aza martyr, andimi akota prison, eza pe ba risque hein. Andimi akota prison pona Sila, bafingi ye azofinga pona Sila, eza risque. Mais ce que risque moko eza na bénéfice te. Risque moko eza na bénéfice te. O risque okota no prison, zemi ke kolongwa, soit disant elongwe toyebi te. Nyonso pour Sila. Est-ce que Sila futaka ya Gola na fin du mois? Ba signa contrat? Po to nde abimi prison boye Sila kopese akoma réalisateur ou bien akoma chef de soki d'antenne soki de nini. Po akoti prison pona Sila normalement Sila c'est que il faut récompenser na ndenge moko ya bien. Est-ce que osala yango? Pourquoi kondima ba risque boye pona moto ya mokili? S'il faut parler de Sila, lobela Sila na ndenge ya bien. Pona kolobela Sila, c'est pas seulement insulter. Bozo finga eloko ezo choquer bato. Mais ce que Bellevue pe toyokaka oh akipaka kokolo, akipaka kokolo, ye pe akipaka na ye te, eh soki abetaka kara, mais ye wana ke ko porter plainte. Siko mabe siko ya plainte yango, moto yango okangisi, après moto yango abimi na ye. Siko eloko wana esalaka soni. Okangisi moto yango, moto yango aye kobima na ye. Esalaka soni hein? Esalaka pe mabe. Esalaka soni, esalaka pe mabe. Sikoyo yo moko omibimisi ridicule. Toki Marina là bakangisi eh, soki nani soki donc si je comprends bien ya Gola aza na trois plantes ya Bellevue ya Marina Laba na ya Bellevue ya Marina Laba ya Marie Jeanne nayoki mpe décor aye kopesa plainte nayoki mpe soki Amina soki fi moko boye mpe aye kopesa plainte par rapport ya nini ya Gola parce que ye nde vraiment azotuta ba bordure. Donc Bellevue likambo esala ye pasi ya ndenge abimaki na en fait ndenge balobelaki eke abimaki na Modero nde eloko wana esui likambo kimpese babimaki na Modero boye na boye. Alors quand tu as réagi yo moto omesana bafinga kutu lesbienne lezi lezi lele lele lela soki lela naloba ata lela na Tshiluba lela lele bafinga o lele pourquoi o réagissa te? C'est que okipe makambo wana te. Pourquoi sikoyo bayebi soki obimi na Modero o réagir? C'est que soki yo peut-être bobimaki na ye, mais il y a d'autres choses oyoki yango boye otiki eleki makambo kutu oyo il a fallu o réagir, o réagir te. Ça fait mal. Franchement, ça fait mal. Sila na Bellevue bino nde boko stoppe ka makambo oyo. Bostope makambo ya ba nonsense, bato kofinga tongo pokwa wawawawawa, ye kutu, ye kutu, ye kutu, hey, aza lesbienne, bafinake mabele epa na bana basi. Pourquoi jusqu'à ce niveau? Yango omoni internet oyo eza na bainterdit te. Soki bainternet oyo ezalaka lokola bachaîne ya télévision, mais bato mingi bafongola bachaîne te, mais bakanga bachaîne na bato ebele, mais bato mingi baleka ata na télévision boye te, parce que internet eza olali olamuki, yo moko osali chaîne na yo, tu peux dire n'importe quoi, eloko nyonso oyo olingi na yokango. Et surtout que soki ozoloba ngo na lingala, vous savez, na YouTube oyo balingala, bamona biso misusu ya lingala, bacomprenaka na bango yango te, à moins que bazala na bacongolais oyo batravaillaka na bango, batraduire mpo na bango. Donc tu peux dire n'importe quoi, moto akokanga yo aza te. Na bato batanga journalisme, na bato baza na banotion, na bato baza nango te, bango nyonso les oiseaux de même plumage. Siko différence eza nini? Bino mpe bolandaka biso, bino eloko intéressaka bino, eloko oyo ezointeresse bino ezaka banonsense. Soki tosala baémission ya bien, baémission éducatif, bato oyo baya kotala yango eza bato, donc sur 10 bato bakotala yango 1%, donc 9% nyonso ya bato balingaka babêtise, hey, biloko ya boye nde bato bakolinga. Bakangi ye, afingi ye lesbienne, abima na oyo, abima na oyo. Sikotala biloko ya bakongole, banonsense, bafutilité. Bosala nde bataille, bosala bafilm ya minene etekama na Kongo, libanda mboka. Soki ozolobela star na yo, lobela Bellevue, bafilm asali, baanalyse ke non, ngam nalobelaka mpona Sila, faut tosala baanalyse ya bafilm ne depuis Sila Bisalo abanda carrière na ye. Par exemple SB, combien de films oyo asala? Combien de vues na bafilm wana? Différence eza nini? Biloko mosuku na oloba te, na opesa bato baidée. Tu parles de Sila Bisalo, eza te kaka Sila Bisalo, bapesi ya alliance, bapesi ye bague de mariage, tolobeli. Sila Bisalo azobina kuna, tolobeli. Sila Bisalo aza epa ol Kabelo te te. Wana eza kosala promotion ya artiste te, wana eza kolobela bafutilité. Je parlais de futilité. Par exemple, le film ya Sila Bisalo ndenge ebimi bo oyo ezoleka mikolo, tobandi kosala baanalyse nango. Bato balobelaka Sila, bien sûr te, épisode oyo ezokende boye, namoni épisode ekozala boye, épisode bosa analyse ya baarticle ya bafilm. Ce n'est pas que non te, kuna makolo poussière kuna, ça n'a pas de sens. J'espère que bato bacomprendre nga. Eza bato oyo mito esala, bapapa na bamama oyo mito esala, bato oyo baréfléchissaka bien. Soki babiloko okanga na boye, tozoaider baartiste te. Soki Bellevue akóma mpe ntina niveau ke akangisi moto aofinga ye, ake mpe basambi, seke bato baosakana na ye. Donc motu nyonso bando oya kaka afingi Bellevue mpo ayebi ke no, ata akangisi akobima. Moki eza banonsense. Soki okangisa bato, il faut make sure ere yo ozokangisa moto wana ke moto wana apene na prison, mpo next time ere obima azongela yango te. Ou bien bato baza libanda, ere bamonaki moninga Bellevue akangisaki moninga, awumeli, asali une année na prison, baofinga lisusu te. Mais soki bakangisi moto yango, asali na soki 2 jours, soki 3 jours, après abimi na ye, si akocontinue kofinga, akotanga nde mpe kombo te. Mais ere aofinga tellement obiki afingaka, obanda comprendre ke ye moto afinganga, omoki no eza na sens te, eza na sens te. Donc théâtre ekomi ka ya kofingana. Donc eza bato mosusu baza expert ya mafinga. Soki afingi yo, okolela, okokata na bilamba. Alors na communauté congolaise na biso, bino bato bolandaka biso nde boza bato bokoki koaider biso. Boaider biso kotaka baémission oyo eza éducatif. Soki omoni okoti na émission moko, omoni chroniqueuse, présentateur ou présentatrice azofinga, azoloba ba nonsense, bolobi, bosali baremarque, bobengi ata na telefone te: "Mama, tolandaka, olobaka bien, mais babiloko osala eza banonsense." Mais kaka mpe koloba, mpo bato mosusu balingaka mpe remarque te, mais ekosunga mpo tala Bellevue ake kokangisa, tokoyoka mpe Sila alobi ake kokangisa moto. Mais je ne pense pas que Sila Bisalo akokoma ntina baniveau wana ya kokita kokangisa, mpo toyoka bafingaka ye. Mpo Sila Bisalo mpe soki mpona kokangisa bato, akokangisa bachroniqueur ebele na bachroniqueuse oyo bafinga ye, akokangisa bango, mais. Tellement ye azokipe na ye te, Bellevue akoki kosupporte te, surtout likambo ya lele o abima na modeo ba nonsense na communauté congolaise na biso. En tout cas, merci beaucoup, je vous aime bien, bamaman nyonso bao balandaka biso. En tout cas, moi, je vous aime. Bellevue na Sila baza bastar oyo bazozwa relève ya théâtre na biso. Tomonaki na temps passé ezalaki banzonzingi, bathéâtre kaka bagroupe, mais lelo oyo bathéâtre ekomi ya ba YouTube. En tout cas, ba chaîne na bango YouTube eza plus de 100 000, plus de 200 000 abonnés. C'est vraiment une très bonne chose. Eloko tokoki encourager bango, il faut tosoutenir bango kaka na kosunga bango na mosala. Ce n'est pas seulement insulter, kolobela ba non-sens e asali boye, Sila asali boye, Bellevue asali boye. Je sais que etalamaka biloko ya bongo, mais ere etalama nango, bosunga bango te. Loboko moto osala yango mpona commerce, azosalaka lokola naolobela Sila mpo ayebi ke bafilm Sila etalamaka. Alors, tellement eza yango monde ya business, tokokondane motu te. Mutu na mutu aza free ya kosala eloko alingi. Alors, quant à moi, je vous aime bien. J'espère que bao balandi nga ntina suka comprendre. Alors, je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Restez toujours connectés sur votre chaîne Bibi. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.